Kumba tatamo na peli musantu na mukola lelo toko jua pisomsa 25 de 1 à 3 na kumba tatamo na peli musantu cantique de montée ceux qui se confient à l'Éternel sont comme la montagne de Sion qui ne se chancelle pas et substitue à toujours. Jérusalem est entourée de montagnes, ainsi l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à toujours, car le peuple de la méchanceté ne se reposera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas les mains vers la fraude. Na kombo tatamo na peli musantu le kibongo na loyemba. Na kombo tatamo na peli musantu
Mibe kona biswa mukola lelo to kozwango na mukanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Soki to dui to tangi les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras pas de statue ni de représentation quelconque de ce qui est en haut dans le ciel, de ce qui est en bas sur la terre, et de ce qui est dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosteras pas devant elles, et tu ne les rendras pas de culte, car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit la faute des pères sur les fils jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui usent de bienveillance jusqu'à 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne tiendra pas pour innocent celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du sabbat pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le sabbat de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du sabbat et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent sur la terre que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol, tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bé, ni son âne, ni rien qui soit à ton prochain. Na combattre ta main à peu de mon sang, tout à mettre le gris sous na loyem. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Thank you.
Na komba tatamwa na peli mosantu, to komi na tango oyo, to kolela na tina na pasi we zali katra mokili. Biso baso to zali komona maiwe zali koleka. Doch wir sind das Sprachrohr aller, die deinen Namen nicht kennen. Du weißt, wem was fehlt. Du weißt, wo Hunger besteht, Krieg besteht, Leid und Ungerechtigkeit zur Tagesordnung gehören, Baba. Also all das musst du dir nicht zeigen. Dennoch ist es unsere Aufgabe, für die Leute zu bitten, die Kraft nicht dazu gefunden haben, die Leute, die krank im Bett liegen, die Leute, die im Krankenhaus liegen, die Leute, die in ihrer Trauer versunken sind, sämtliche im Gefängnis. Natango mwana eli elike ezali oyo ki mwana biso surtout na bango ba jeune génération na bango ya mbalo e papa ezali ya pasi ya solo yo kama bondeli ya bana oko ko protéger bango. Tunaye mayini mnalomba kasi bena luzema oso na matukonde bikalo vokasi sambu yetu mbandilu katula kasi mambo te lunungi samo pasivo. Na komba tata mwana peli mosantu na mbala oyo tokotanga mukanda moko kaka Jean chapitre 10 verset 11 na moto ya mukanda bakomi le bon berger. Moi je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Na komba tata mwana peli mosantu. Amen. To bonde. Na komba tata mwana peli mosantu nzambe na biso papa Simo Gimbangu kianga nzambe na ngai ya solo na tango oyo na bengi yo lisusu pote yo moko okoka kolata ngai ya solo nzambe na ngai na sili kotanga Bible kasi pona bolimboli ya solo wana nde ezali pasi soki yo osimbi ngai te kasi nazali alike te na mawa na yo yo moko kozala kati na ngai oyo nyonso nakobimisa euta pai na yo. Ba na yo, ba boyo ka mungongo na ngaite, kasi ba boyo, ba ngotango nyoso,
bakoyoka bobele bongongo na yo moko tikete kobanda na bana na yo nanga moko pe motei biso nyonso toyoka tobomba tosalela po te mokola suka tosepela na yo nzambe na biso kimia pe mawana yo tosengi kati na biso pe kati na mokili mobimba kobanda lelo olobi mpe libela libela na komba tata mwana mpe limosantu amen na komba tata mwana mpe limosantu ndenge ezali bomesano ya lingomba tokobandaka kit na biso na mokanda ya pison to mpe nzembo ya bayuda na mokola lelo mayo totangi na mokanda ya pison kuna balobi na biso nini fondation ya solo toyebi ndenge nini pison yango eyaki tobengi yango nzembo ya bayuda to mpe pisome de david david ye te akoma banzembo nyonso oyo ezali na kati wana ezali 150 kasi ye akomaka mingi yango bapesa yango na nkombo na ye yango tokolobaka pisome de david nakanisi nde tozali awa tozali baafrikain toyebi na ba baseremoni na biso nyonso tokozalaka nango soki nzembo ezali te ekozalaka pasi nzembo soki ezali te ekozalaka pasi okomona bato bafandi ondire soki likambo nini boyesika esengome lokola nzembo eza te bato bakomi mawa mawa ntango bakotya nzembo omoni mpe animation ekoti ata mpe biso na eglize awa soki tobandi kiti na biso ti tokosilisa soki kaka nzembo mpe eza te biso moko mpe tokosantir yango bakoko na biso bayembaka banzembo oyo batangaka yango nde biso tozali kotanga te kasi lokola na ntango wana banote ezalaka te yango mwaye biso toyemba yango ezali te yango biso tokotangaka yango soki na ntango wana banote ezalaka biso mpe tongai koyemba yango ndenge bango bayembaki ezali banzembo ndenge biso tozali koyemba na mokolo ya lelo biso na ntango tozali na banote lobi nsima lobi soki toza te oyo bakoya bango bakotala kaka banote bakoyemba ndenge biso tozali koyemba mai totangi na mokolo ya lelo kuna balobi na biso baoyo bakotia elikya na bango epai na nzambe bazali lokola ngomba na siona yango ekotikala libela nzambe akotikaka mabezwa bayengebeni na ye te tata mpe mama likambo oyo mingi tokokanisa kaka ezali nango aka beekri bakoko ya kala bakomaka kasi ezali réalité ezali réalité nzambe akotikaka bayengebeni na ye bayoka mpasi te ye moko aprotejaka bango ntango mosusu yo ozali kolela ye te nazali na mpasi nazali koyoka mpasi nzoka nde nzambe ye moko ayebi azali koprotege yo nzambe azali na ndenge ebele oyo akoprotejaka biso biso nakanisi soki totali malamu toyebi nzambe na biso na nkombo na ye soki otali na mangomba mosusu bakolobaka kaka yawe nzambe nkombo na ye comtel eyebani te nzambe azali motu lokola ngai na yo bango bayebi kaka yesu azali motu kasi bible elobi faisons l'homme à notre image faisons l'homme ezali na pluriel pluriel ebanda na 2 3 4 5 personnes ezali pluriel ntango balobi faisons l'homme à notre image bongo ndeni tokoya koloba lisusu ete nzambe to molimo santu bazali bato te kaka kolo yesu moto azali motu nayebi te soki place wana bandeko na biso bakokomprenaka maye oyo bakobimisa ngai na yo toyebi nzambe na biso na nkombo na ye tokobengaka ye ntango nyonso ye akotikaka biso te akobatelaka biso ntango nyonso
bandeko mingi bakozalaka na pasi ya yebite tamsu likambo koyela ye papa simo kimbangu kyanga ni pa ezali kuna na mboka nkamba du telephone a bengi ye nini ezali koleka pa ina yo ah papa elokote ah to lekisi yango mu pepana to lekisi oh papa lobi nanga bolika muni okofanda 2-3 jours une semaine un mois likamoko ye je me ah yango papa lobaki nanga mingi peto kozana ba problème to du téléphone to bengi na nkamba to yebisi papa simo kimbao kyanga to yebisi papa mbenza to yebi ndenge koleka ngaina yo to bosa na nzambe na biso te to yebe na kombo papa na biso papa jangenda lobaki na mikoleza liko ya yo lobake ozali kimbangisa kasi tango ngo soke koki ba koya 10 15 20 personnes ba yeba kangiyo la ki se pa nzambe na yo azali kombo na yena mingi ba kokoka kulobate voire même kombo ya nkamba ebungi papa jangenda lobaka na biso to yebi mokolote to esengi na biso tango nyonso tozalaka pre biso tozalaka mingi kaka soki tozali koya na eglise tokomi pembeni ya eglise tobongami nzoka kobanda na bandako tope bisika oyo tokozalaka po toyebi ngonga te likambo yango ekoya ler nini ekokutela biso wapi baoyo bakozala na bilanga bazali baoyo mpe bamama ke na hopital mpona kobota bazali baoyo mpe tokenda misala tokenda misala bazali baoyo mpe ezali ke alali alobi ase repose bazali toyebi ngonga te toyebi mpe mokolo te esengeli ntango nyonso kozalaka pre mpo soki likambo yango eye ekuta yo ozali deja ya kobongama na kombo ya tata mwana mpe limo santu toleki na biso na mokanda oyo totangaki ya mibeko mibeko na biso ya solo totangi yango na mokanda exode toyebi exode ezali nini mpona nini yango eyaki na ntina likambo ya moke ngai na yo ata mingi tokosalaka re tokolobaka ah soki ezalaki ngai na ntango wana nde nasalaka yango te soki ezalaki ngai nanga kokaye ndenga boma ndeko na ye nanga kosala yango te soki ezalaki ngai ntango noe abandaki kotonga masuwa wana nanga kosala makambo bandeko basala te ezali lukuta ezali lukuta soki mpe makambo wana esalamaka te ntango mosusu mpe lelo oyo biso bamosusu tongai koyeba makambo mosusu te nzambe azali na ndenge na ye ya komemaka makambo na ye soki likambo esalami tozalaka na bitite ya koloba ah soki ngai nazalaki na ntango wana likambo te tozwa lelo mibeko bazali kopesa biso ngai na yo tozali kosimba yango tomoni ke tozali komikosa biso moko mibeko zomi oyo bapesi biso na mibeko ya lingomba ngai na yo ndenge tolobaka na ntango ya lelo kilelo tozali kosimba yango na kilelo na biso me tozali kokondane bakoko ya kala soki ezalaki ngai nde boye te tozwa kilelo ndenge tolobaka na terme ya lelo tozali kosala yango te mibeko nyonso bapesi biso le 10 commandements esengeli ngai na yo tosimba yango makasi mibeko ya lingomba toyebi yango esengeli tosimba yango makasi soki kaka mobeko moko yo olobi ete ah oyo ezali nango ya moke natika obebisi mibeko nyonso nzambe apesaki koko na biso abraham alobi na ye te kamata biloko nyonso te yango mibale mibale kasi ye ntango asimbi ndeke ataliki ezali nango moke eloko ya moke yango mpe bowumbu eyaki nzambe
asepela kati alobi libota na yo ekokende na bowumbu. Nzambe soka alobi likambo ate sali mila liloba na ye kokwea kate ifo befe nango emonana. Tango ekokaki likambo yango esalamaki bana Israel bakendaki bowumbu. Kuna epai bafandaki na bowumbu na mawa ya ye moko Nzambe tango atali akotika pe bana ye te ayaki kobongisa Moïse po te akokobimisa bana Israel na kati na Egypte. Pe toyebi ndenge yango elekaki. Ndenge babimaki na ndenge mibeko eyaki. Tata pe mama. Négligeaka mi beau côté to longo la raté to tsaka o ezali nango mo beau kwa muke bisoto kotala ka le ta mususu kaka kindo kikoboma te nyoso mama lata kitambala eza mo beko soko lati te ngongo ekoki mokolo ya tata Nzambe bongise ka sali kamna eko kuta za na kitambala te otikali. Tangu tata Nzambe Mobeko na biso ezali mama koleta pantalon te mokolo yango ekoki ye ayasali kambu na ye akuti na pantalon ngai naitumituna mama okokende te okotikali naza nano na bamama biso mpe batata tozali mama kolela mutu polele te na butu Nzambe ayaka kovisite biso ntango ya ye aya kovisite mama kitambala na mutu ezali te alekani. Tango wana lero nyusu tutaka mabonde, li tata Nzambe, ndinenge nini pasi. Ia zaliko ya, soka komi pembe na zomu ya deyake, kuna yo uzalia kubonga mate, azongi na ye. Soko foti ya Nzambe to ya yomoko. Biso pe batata, tuzali na oya biso. Oyo, bazali ko pekisa biso. Biso batata misu na biso kolula kolinga basi mibale misatu kasi balobi na biso zala na mwasi moko tata zalaka na suki mingi te na mutu na lingomba balobi na biso mandefu te biso batata tozali kolata ba pantalon oyo tokombi kobenga ngo suki bateme na biso ya lelo elobi nango papa simo gimba mokiangane bapantalon misu ezali abolongola ngo fofanda na kiti bato basekaka me kasi ezalaka malamu te pantalon nini yo lati po olongola ifofanda na kiti obanda kobenda ngo malamu bamama bozali kosala midele kote oyo nyonso libanda ofota tayere oyo akendaki kopesa modele na tayere na yo moko. Surtout na tango ba ya mariage nini tozali komona mundi mitokomona ka exemplaire na kati na lingomba soko komi mkona azali kobala mama lati voile awa nyoso libanda alobi olelo mkona na ye kasi so pe ngonga ngwe kokika kana leru wana otikali ba voile ezali ngwe ezali kobomba koto nyoso ndo lingomba ezali kosenga kasi biso soko komi likambo ali tango libala tokoe kozwa oyo parti oyo nyoso libanda obani koluka eshale pa mukepo ofinika zwa oyo ya malamu batongi malamu na kanisi tolandi na mabondeli ndenge leki awa likambo na bana likambo na bana Nzambe alobi na biso tosa tata pe mama na yo amfe kokoumela mokili oyo napesi yo kasi na kilelo telefone oyo tozali nango biso moko toyeba kombo ndenge toyoki na mabondeli ezali pasi bajene na biso yo ya mokolo ya lelo biso pe na ntango na biso mabe ezalaka ndenge toyoki na libondeli kasi ezali lokola ndenge eza lelo te ya lelo ezali mawa
téléphone nous allons coller la nanda coupa ya papa ton maman va sombrer là au téléphone on a classe ceux qui nazan angote moyenna na sala baba devoir monsieur exacté papa ton maman ba ko sala nion so ceux qui mbongo exacté ba ko luka ah le col a yo tanga ke combo ya classe ba ke ba luki lio nzoka yo ya ki na mayele na yo yo moko yebi po yebi ke muninga na so boke na classe azana téléphone a kota kala ba makamusus. Comme ça, les gens qui ont dit papa et maman sont très bien, bino bana bolali très bien, ils sont très bien, baninga na yo na makambo ya malamu te ils sont wana mwana kozalaka sont très malamu na ndaku papa pe mama bien, ils sont très bien, ils sont très bien, ils sont très pasi ezali kosala pasi pe mawa. Banana biso bolanda ke éducation o yo to kopesa ka na ndaku e pa ya biso ba boti bolanda ke éducation o to kopesa ka na lingomba biso se to landa ke éducation ba boti na biso te ndele lo to se retrouva a te po biso to bota mi na Afrique to ebi ba condition mode de vie akuna to ye awa facilita makamu nyoso. Tout ça va faciliter pour naïe à wana koti nanga lingombate. Lingombate mto yagi kolukanga pona yako lukesewa église kimbangi sezali. Mais ngai moko na bawe baboti nanga bate yaka ngai. Ngai moko naïe na bani koluka naïe bimutute. Église kimbangi sezawa. Tina yoko mon. Na kanga mi pewan. Bongo bozali kosala biso lelo. Lo biso to zate. Bokosala ndenge nini. Ya solo tolanda oyo baboti bazali koteya biso na ndako tolanda oyo lingombe zali koteya biso muninga mususa koteya yo ezali kaka po abebisa yo amonike yo zali na etoile ali na etoile na yo akoluka nini aye tufe yango yo zali koyeba te yo kanisi ke muninga malamu. Nous avons déjà que nous avons étoile, nous avons étouffé l'étoile. Ce qui est totalement mal, c'est que nous avons tata nous maman, enfin que nous avons la bénédiction déjà nous avons appelé la Katouana. Soko to si ba boti na yo mo boti ezali ka teke ba para biologique na yo tata pe mama nyonso azali mo boti na yo benediction ko yaka bisike bele na komba tata mwana pe mosantu to ke na biso mulaite to leki na biso na mukanda oyo asuka to tangaki ya Jean chapitre 10 verset 11 moto ya mukanda balobi na biso le bon berger mubateli malamu nani oyo azali mubateli malamu. Nani oyo azali mobateli malamu. Mobateli malamu pona koyeba ye, koyeba ye ndenge nini. Mutu mususu biyo kokanisa azali mobateli malamu kasi soki likambo ekwe ya tiki ya kimya kei. Natango wana kobenge susu mobateli malamu. Tala na mkolo Yesu. Na mabonde litu kolela katango nyoso makila na yo yango ndezinga biso kolo Yesu papa dialungana asopaki makila na ye na date ya le 28 septembre makila na ye accident salaki pona mbala ya mibale ezalaki ya pasi ezalaki na tina ya ngai na yo
alubi eh tika makila na ngai esopana pona na protéger ba oyo ya ngai ba brebi na ngai kasi ngai nayo tokolinga tokondima makile sopana pona bandeko mususu soki yo zali kotala ah papa jagolé ah yende papa évangéliste na biso soki ndenge tokolobake yo mekweya wa ba police ba ya wana ba ba minduki ya kokanga bato papa jagolé otikwa kimina yi sikona tangu wana yo zali kolobete ah papa jagolé mbuta na biso atikinga na aza mobateli malamu te mobateli malamu kolo Yesu andimi makila na ye esopama natina na ngai na yo ina tangwa le sengeli tosa la o ye azali kotinda biso tosa la o ye azali kotinda biso esengeli kotosa pe kosala ndenge mokanda ya nzambe ezali ezali kotinda biso tosimba mibeko mokanda na nzambe lobi linga moninga na yo ndenge komilingaka yo moko ngai papa jagoli nakolingaka papa ema ndenge nakomilingaka nga moko ngai papa jagoli nakolingaka papa edo ndenge nakomilingaka nga moko ngai papa jagoli nakolingaka mama silvi ndenge nakomilingaka nga moko kasi ngai papa jagoli nakoma kopona Natali oyo nani oyo piringa ah yende ah oyo nani ah oyo yete namkola suka nazani tumbu nanga nazali kotosa mibeko te mobeko moko kaka soki otosi yango te nyonso bebisi tosa lerere te soki ezali 10 obebisi moko lobi na tosi na 9 nyonso bebisi soki nzambe akotisi epai na ye wane komi mawa na ye me moko kaka ya pamba soki obebisi nyonso obebisi nakanisi na mokola lelo tokenda biso molayi te pamba te tozali mpe na mwa mingi ya kosala oyo nzambe apesi biso na mokolo lelo yango wana na nkombo ya tata mwana pili mosantu amen totelema tobondela notre père qui est au ciel que ton nom soit sanctifié que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel donne nous aujourd'hui notre pain quotidien pardonne nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés Ne nous laisse pas entrer dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Oh, yeah.